Malamu, faut pas kotika basouvenir ya mabe, bamakambo pambapamba, bapolémique, koswanaka banini. Mwana wana nga natika komona, bon, nayebi te, peut-être bato natika komona pa ya koswala nano te, natika komona te baproblème azalaki na ebaka ndeke. Bino basœur na biso ya na bafrère oyo bazoya, tomonaka ndenge biso mpe toyelobaka, totalaka sa. Soki oza malamu, omona bolamu na yo, omoni okotaka. Eza na bino bozokufa, nayebi te, chaque année bokufa ebele, bozokufa bino baartiste commune, bokufa chaque année, tomonaka. Okalaka na baquestion moko boye. Bozokufaka chaque année. Oyebake nakorépondre to nakorépondre te mpo ya monoko. Te. Yo soki ozoba Na respect oza nango, na respect oyo oza nango, bon, na respect oza nango mpona média, mpona presse, mpona retire. Mais faut pas osala na osali mabe apo oyo te. Donc faut toyeba koloba soki ya koloba, mekolaka koloba na pale aboya na nyonso. Donc liwa eza makambo Nzambe. Oloba te ke lelo oyo na minute oyo soki oke peut-être na bamort, toza omona bato tu baa na kati ya mort, bato badiscipline mosusu mpe baza. Donc c'est ça. Donc liwa eyaka, soki eye tokanisa nga na miracle moko osala liwa soki ekomi. Donc wana question soki eza, mais yo soko bato yango ozali na bango, ntango baoloba otuni bango, otuna nga nazali te. Siko wana orépondre, nayebi makambo wana yo mpena na. Ça va, je crois aussi. Merci, Président.